liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakumba, na kombo ya nzambe ya mpungutulendo ya mbanzavelela, na kombo ya mvidele mukulu wa bankambwa, na kombo ya onyashongo pe na kombo ya maweja, na kombo ya chemaunga mbunga, na kombo ya aba, na kombo ya mbombiwanda pe na kombo ya mombianda, na kombo ya 449 minoko oyo bakoko na biso batikelaki biso pona tomiyeba pe tososola mobimba ya bobwa biso. Lelo ezali mokolo esengo, mokolo ya kokumisa Nzakumba, mokolo ya kotombola lokumu ya pasi nyonso oyo bakoko bwa biso bamonaki, pamba te misalo basalaki ezalaki mpona lobiko ya ngai na yo, kasi bapapa oyo baboti biso lokola bakotaki na loyenge ya colonisation ekangaki bango munoko moye ba exprimer bomoto ya eleko na bango to ya génération na bango ezalaki te, balataki botutu pe bapesi bango oyo tozokobenga lokola démagogie, et démagogie yango wana bango badevelope yango ti biso. « 1551 jusqu'à 2012, les 3-5 mois 1491 jusqu'à 2018. Ça veut dire que nous avons 500 et en retard, 500 ans et en retard. Sur 500 ans et en retard, on a pour notre traité en haut, c'est nous tous en détermination à combat. Parcours évolutif ya combat, kombe bandaka wapi niveau ni sikoto komi. Ba oyo bakozana secret ya koyeba niveau okombe ezokendele bango nde mutu bako déterminer ba parcours asuka o etikali pona kozongisela batu espoir na bango babungisaki. Kasi ba oyo bakotaki komba na katikati to balokotaki na kati ya masolo elingo bage na bangonga oyo tozokende lina bitumbe ko compliqué bango bo ba mipepe kozale belé oyo ka koto ebimi boye koto ebimi boye koto ebimi boye soki oza détermination à parcours à combattre au kota na bokeseni donc ngonga oyo ngotikali mukie pona bakoko ba milakisa pona balongole kolo Kongo na pasi pona bapesa biso kimpwanza ya nyonso pona batondisa bomoto na biso na bokasi ya mvuluzi. Oye lobama ki uta 1921 ke bilenge bakoya kobongola nyonso. Etant bilenge na bakoya bakozana lolenge na bango. Bakoya kaka ko déclarer lobiko ya loposo moindo pe ya mokili mobimba. Lobiko ya loposo moindo pe ya mokili mobimba ekoya soki batu na batu baseli kibobango. Donc batu na batu basela kibobango pona ba confusion nyonso otozomona esila. Yango voulus ki mbanga lobaki yango déjà que ba konzi o bazali lelo na tête de l'Afrique tout entière ye mutu apesaki prophétie na eke bakozala bakonzi. Kasi apesaki prophétie wana tango bango bakoya pona ba comprendre réalité ni o ebombami na kati ya politique européenne. De façon babima na minyololo wana. Ko bima wana eza mot à dire. Eza minduki te. Ezali ko libéraliser otozobenga lokwa makanisi na biso. C'est que occupation nyonso evandela biso et affaiblir biso ka partir makanisi. Mais surtout la musi makanisi na biso tobite occupation biso ligne ngote puisque mutu akoza la occupé te. Moi sinon mobali kutu na ndako ya bolingo bazoboya occupation.
bon biso mboka mobimba tondimi occupation tolobaki occupation politique et occupation lolenge o bakonzi Afrique nyonso bazosalela ba pouvoir na bango baza dirigé par ba mindele bapesa ba rapport kuna et ba jeune nyonso o ezoleka sikoyo ba mindele nde mutu bazo créer ba trouble pour na biso tozalaka toujours benda simba bango ba profitaka na sima mukongo na biso parce que mbangu voluza lobaki yango polele ete tangu bakonzi ya batu mwindu ba récupérer ba poste ba pouvoir au monde la botola biso depuis 1551 et l'ingo lobake à ce moment là to se faire face par rapport à la maturité moko robota mana parcours wana ya ba pouvoir nyonso o ekoleka c'est que tozo ke siko poto zwa kimpwanza ya solo do bitumba oto tika nango tozo ke kobunda ya suka ezali bitumba ya kimpwanza toute l'Afrique est aux à la libérer. Il y a un siko na étape ya transformation puisque to baki 2018 mobimba a opé sa biso détermination et clairvoyance batu ba bando ku bo solo makambo ndo bomba na isuste makam tu bando sana molili e bando ko bima bozo mona ba makam na ba YouTube ba makam ndenge na ndenge et 2019 to kota siko na espoir Elikia espoir 2020 to continue la réalisation ya ko pratiquer promesse bakoko batika nini oyo ko salela poto wanga ni bango mais mayelo batikele biso ba fufu ko li ezo ko lisa biso to wanga ni bango mais minoko batikele ki biso yepesa biso koyokana compréhension to se comprendre to yokana po minoko ya bapaya eza occupation tozo somba yango na mbongo donc to bado mona ton biso bandaka message sika na kala bato bele o bolo ba français mundele ndenge nini tolobi ndeko français mundele akeleki biso na mbongo mbongo ya tekeleki biso français so to beto sa ba ferme ya bantaba ya ba meme ya bangombe na ba plateau bateke na ba bandundu elingo lobake mena minicho to ana vie sociale. Donc yende muta retardé biso yango sans plus tarder to lobi lelo za mukolo ku misanza komba nzambe pour kulenda mbanza velela ya mboto bandamana kana biso ya lelo na mambi matali transformation to yeba lo lenge kan mokilo ezokende ko bongwana lo lenge kan politique ezokende ko se transformer ba obeta mutu te mais esprit kimbangu wana o alobaki ke na kolata ba génération lelo to pe na kolata eleko ya lelo eleko ngoni eleko ya nkoto ibale biso ba jeune ya lelo c'est que so za jeune ata passer l'équipe la sozali komi tungsamate bela nzamba bakoko loba nzamba bakoko okelaki ngai na kombo na osolo pe na bolingo nao kabelanga nyonso oyo misaki pona ngai kangola nzela ya bomoi na ngai butu pe moi tambola na ngai elongo omona elo nini oyo koleka so pe na beli nzamba bakoko te na leli à travers pasi ya bikisi na balisi kolela na ngana na croyance o ngana zondimela ya solo ngazali mobikisi ça veut dire na nzela ya kokanisa pasi nae ezape losambo ya délivrance. Le bagage déjà que na zone tambo na mutuka ata frein sili to accident to likama moko mbala kate zoe langa so na temps ensemble la rapidité na ensemble la ka nzembu na beti to bagi banzembu peza lo sambo na kobeta mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosi kibeni sukula ntima yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ailwe ngisi wa monao. Ça veut dire na chekombo kimbangu en épreuve na bia solo kimbangu onyo kwa maka pona biso to bikisama pona mkolo moko to mona bolamu abo moto bwa biso. Ya moto banda manaka na biso to kozongsa na matondo na nzambe ya pungutulenga mbanza velela wazali ko batela biso butu pe moi azali ko fola linongi na biso kona to kundola mabomba mia makambo ebele oyo kolongola bo moto bwa biso kat na kotelengana e kozongsa biso bokasi ya bo moto bwa biso to bungisaki uta kala pona to kutana na bakoko bwa biso solo
parce que bakoko bazali koloba ete lokola bango balakaki ngai na yo eli koloba ke mobimba bwa bango ezali na kati na yo to sala o bango bazali koloba kati na biso pona to bima na minyolo lokolo kaso to tcheli ki pa ba mindele ndenge bato bazozela le 23 décembre pona makambo etali élection to loba déjà que lokola ba mwindu nan balongwe na boumbu te ba dinka ko mikotisa na kati occupation bazondima toujours komema makambo ya mboka epai ya ba étranger to pe ya ba européen ba décidera pona bango cela veut dire eloko moko eko marcher kozala te toza na bino bomona makambo nini oyo ekoya na nsima ya makambo wana ya veut dire makambo wana oyo bato bazose prétendre nango ke yango moto ekopesa kimia ekobenda mopepe mosusu puisque ezali tripotage tolobai déjà ke bamindele bazosala préparation batya mutu na bango mais bakoko mpe bazwi kotya mutu na bango puisque baloba eke makambo yosuka na 4e position chiffre 4 babayiso bomoni mokonzi oyo akoya ya 4e position boyeba ke tokokabwana na bamindele avant fin mission na ye mpona tokota na oyo tozokobenga lokola 5e étape mais pas na biso ekozala lokola première étape ya kodébute programme ya bomoi na biso elingo bake même mokonzi oyo tobenga 5e président koya kongo ekobonga na mbala moko te mpo tobika toza na retard à 512 ans mais kimbangu nde alakaki sikoyo parcours ya bakonzi ebele oyo mutu na mutu aoya kocontribue savoir oyo ya botami na yango à travers milimo ya bakoko oyo ezokotransforme sikoyo mokili mpona ezonga na lolenge ya nzakomba c'est ça la prophétie. Prophétie dans la 4e étape, tende bat batelemi yo te 4e. À ça est déjà 16 ans. Kobongisa oyo bat bazo développer na kati ya prophétie eza na sens wana te. Mais kobongisa o kimbanga lobai ke subo moni mokonzi ami na ye aye, ça veut dire eza lo ba fongoli bizibeli. Tamba fongoli bizibeli eza lo ema ba ko benda mutu nyonso tu aza na compte à rendre na biso lo poso moindo après ba ko kanga bizibeli. C'est le mokonzi a ya 5e akoza mokonzi oyo ako débuter premier programme d'évolution ya mutu mwindo. Donc eza lo to débuter siko to fongwami to komo yeba siko kete makambo to eza occupation il faut to longwa kati na yango. To bandi siko ko bunda première bitumba. Ya ko longola siko ba occupation. Oyo ya 6e akoza ba continuité. Oyo ya 7e akoza ba continuité. C'est que to bi souffrance eza 512 ans. Eza makambo traité en 30 ans. Eza makambo biso bato ya génération oyo toza sacrifié pona to récupérer credo ano to bungisaki. To zongisa yango en place, biso beto ko bénéficier na ndambo. Mais to établir nzela kitoko pona bana na biso ne mutiko ba oya ko développer yango. Ça veut dire bana biso ne ba bénéficier belé mais ngana yo bénéfice na biso ezali aboutissement ya auto ko mettre en place pona nzela na biso fongwa puisque notre route a été bloquée depuis l'époque coloniale. Ce que tozo fongola yango. Poto ba no mona pe ba rendement ya ba revenu ya bénéfice to ya ba bénédiction o eza kachakati ba ko ba kela ko lo sambo le yo sala raté mais ozole la ka ko na bika o bika te parce que ba tikela ko lo sambo mo oyo ko sala ka po ebikisaka yo po efongola ka misu na yo o recevaka ba révélation des révélations mais le ko yo kotina lo sambo o kanga misu ya ba chrétien o komi ko joa ba révélation ya lokuta. Mwa mutafandi boye ote aloti nzambe na ba angelu mundele kutu mutayeki yo yepso makambo ba angelu na la yepso ote ke otala na loti nzambe na ba angelu na ba fanfare mutu mwindu a développer lokuta o batikeliye a commission ngo bosolo africain mo mona jete azate africain lelo akomi ko lobote na lalaki na loti mobali moko na mandefu ya mobala propre Jésus. Mais dobi okosi puisque Jésus a la santé malonga te biso tolobe la mobali o ba benga le roi prince de ce monde comme na mvulus kimbango atonda na wolo atonda na palata atonda na oto zo benga ngengele ba bengi cuivre atonda na bomengo nyonso ya mokili mobimba puisque na to discuter na ba mindele te biso to botami poto sala clavier et ordinateur to cha écriture na chikongo écriture congolais topé écriture congois puis vraiment africaine puisque so botali clavier ordinateur
écriture kaka ya barabe mutu eza wana, écriture ya ba français mutu eza wana na clavier ordinateur, écriture ya ba chinois mutu eza wana, écriture africaine te, sénégalais écriture ne na clavier neza te, nigérien écriture neza te, puisque aza esclave aosalela langue ya baninga ekoma lokola langue nationale na ye comme anglais. Congolais aosalela langue na ye te, aosalela balangue ya bato mosusu. Donc Afrique mobimba yango tobika biso toza déterminé makambo oyo se distraire nango yango wana te misala oyo baloba ye tokosala babaki misala oyo tokosala mpona to transformer bomoi na biso ekoma ya sika ekuta siko na bolamu bombimba ya bomoto nzambe apesi biso esenge tosala siko misala na biso misala oyo ekopesa biso bénéfice tomoni ke so tokotanga na minoko ya bapaya ezongisa biso nsima ezokobungisa biso baidentité ya banature oyo nzambe apesaki biso ezokotia biso retard ole toyekola babiloko nzambe apesi biso mpona to évoluer na yango biso toyekola nanu balangue ya bato amundele eyala biso ke nzambe azalaka mundele baangelu bamindele mamo okomi koniye poso na yo okomi olingaka kokoma mundele ali bato bachange baposo bamisu balati bamanzaka babakisi bamanzaka likolo bamanzaka na bango nzoka nde bazokosekondane bazokomiboma bamisu bazwi basuki babakisi basuki wana oyoko synthétique o bamèche naturelle siko totali synthétique bamèche naturelle tout wana synthétique baplastique banaturel basuki oyo bazolongwa na mito ya bato bato wana boza na bango même fréquence te mais bino bozozwa basuki wana bozokonduka yango na mitu na bino ale makati na bino ekoti na buzoba bozoyeba esusu eloko tokosala te tokomika kovandela kaka batéâtre mais makambo ya solo nzambe asalaki puisque to tozomona batéâtre tozomona makambo ezali habillement biloko wana nyonso tokorensemble yango eza na kati ya département culturel donc toza na culture et art sikoyo babi société ya bakoko oyo biso tobotameli toye kosala ezali na 444 direction des études et 444 départements c'est que département eza moko te so bino bozokosana boyebake bakoko na biso nde babenga ye monzele donc monzele bazalaki mpe na bastyle na bango ya basuki oyo basalaki bakoko bazalaki na ba piercing bakoko bazalaki ezalaki ba art bazalaki na ba tatouage ça n'a rien à voir na nzambe ezalaki ba réalité ya bonté na ye oyo akabelaki biso po tobika na kala minoko ezalaka batribu ezalaka te bato bazalaki baclan avant baya koma batribu donc développement ya technologie euti musika siko na retard oyo batie biso soki biso tozongeli pratique ya mobimba ya makambo ya bakoko ba biso nde kopesa biso vitesse mpona to rattraper retard po toyebika bato mwindu mosusu lelo bamonaka twana retard tokoka lisusu te mais botala Chine siko biso siko soki tozongi nsima tozongeli nzela na biso donc toza plus que Chine plus que États-Unis plus que France plus que baeurope wana nyonso mpo baza na eloko te toloba yango chaque fois moto mwindu nde bakotisa ye mauvais pensée envie ya mokili ya poto mpo bango nde bayebi biso babiko te ntango nzambe alingai mokili atinda ye mwana na ye akomema bato na lola alimakolo ya banda babeton ti lelo eza lokola poison retardé lola ezomonana te tozeli oyo ekomi na 2000 ans o fin du monde tobi te ndeko nzambe akoboma mokili oyo te banda asala mokili oyo atikala koboma yango te mpe akobomaka yango te puisque soki abomi mokili existence na ekozala dispari elingi kobake akelaka mokili oyo mpona mobimba na ye wana eza kati na biso mpona eyebana akelaki mpe nga na yo na utilité moko to développer to mpe to transformer mabombani ya makoki nyonso apesa ye biso doto asala ye mokili voiture ezalaki te mais ayebaki na kati ya mokili babiloko oyo apesi yo okokoma na niveau ya kotransforme yango osala bapièce wana ebanda kodémarre osala voiture ayebaki loko asali yo ekipaki munde te mutu mwindu mpo bato mwindu so lelo bakoma na buzoba oyo ezali liene na kati ya colonisation to esclavagiste bamindima lisusu te bakoma oloba te ndele nzambe apesaka biso bomengo mais apesaka biso mayele te ya kosalela yango apesa ye mayele nde mpa ya mundele
Attends, comment raisonner, bon, ça veut dire, tout dans eux, il faut tout laver. Et ça va virer ses belés. Pour ils ont raisonné retard. Parce que nous avons appelé ça Bakoko Pondu, à l'accès Bango, Ndeni Barozwa Pondu, Wana Batuti Ango, Basali, Bilia, Batubale, Bao vivre. Zamba Salaki, dans certains états Pondu, Manioc, ma premier chimiste noir, avant existence européenne, Baye, ba détecté que Manioc, Toko Golia Ango, Toko Sanango, ba farine, Toko Sanango, Bilo Rebele, Bazwaki Manioc, Wana, Babandi Golia Ango, na ba midon na Ango, Bayo, c'est la conséquence, ils ont fait sa maladie à 4. Donc, je vis sa gorge. Bah, non, il faut tout développer, la chimie, bah, je manio quoi, bah, cotisation, on a katamaï, bah, dégager, amidon, quelques jours, après, bah, kaoussi, na mutalaka, et comme il faut. Yango, le bâti, la chimie, on a dit, les longs allons, tout développer à moté. Tout ça, on a distraction, vous avez la yézoya. Ça lo bako batika yo no développer le monte bacha kwanga na makasat bon ce que pour le moment yo poko zo kwanga no changer le pa emballage développement de yango wana ezali continuité ya o batika la kibino mais bino lelo bo sa continuité ba Abraham on liboko makalo kwa ba Abraham on nzamba Abraham nzamba Eli moto ekita kasi moto yango nezo zikisa este nani shwa ko boma moto yango biso to botami to esiko ko benga mbula pona eboma moto wana nyoto ezoko tumba mokili. Pour mokili ko kufate tant on zamba saki mokili to baki apesa 510 millions de kilomètres carrés atila biso évidence o ezaki lokwa ba support ya mokili pourquoi atiki ba support pourquoi prévenaki bon yo mutu sko ozo vivre ozo ko prévenir te ozo kota ka masolo ba tubi kota akoya makolo ezala nzela to bi Yesu abela maladie ya nzoko donc sans plus tarder biso lelo to kolobela lokumu nzamba bakoko pamba te mutu mwindo kumisi Yesu mingi omoni ete ata visitation pamba ke Yesu abimelo amona na te batu tout bozo pesa ba témoignage on akuta na Yesu lokuta omona kiendeni puisque Yesu o ba yaki na ye ekeko mutu mota mona ebo mona ka ekeko bondeni bino bokomi kolote ekeko batu bakomo kosa otomoni elonga mama Marie bimi na nzete kauka bango moko na Israël kuna na Bethlehem na ba mona Marie bimite allez talande yo zo développer mensonge o ba peswa ezo sani ezo faire chier yo ezo zipa bo moto na yo oza sous ta valeur te devant tous les peuples du monde o ko bisko ko dépendre pas na bango akaspo longwa na dépannage il faut optika o ba yela kiyo ezali mikumba ya botutu mawa mingi mawa mingi ndeko na mabota bato babungi nzambe bamipesi na banzambe bapa ya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso mvulu zikimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso ba message na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe solo mawa mingi ndeko na Kongo bato babungi nzambe bamipesi na banzambe bapa ya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso kipavita ayokeli biso mawa ndeko atindi biso ba message na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe solo se solo mawa mingi bato babungi nzambe balandi nzambe ya bikeko balandi nzambe na soloka tolobaki nzambe na soloka ezali ba Jova ba El Shaddai ba Elohim ba Seigneur ba otozo benga na anglais God ne ba balobaka my God donc o sambela nzambe te nzambe komone God te Elohim nzambe komone Elohim te ba esprit wana bino bozo kotambola ba kombo na bango bazali ba esprit diabolique
bazali ba esprit o ezo créer trouble na mitu na biso tozanga boyokani bazali ba esprit o tolati ezo tia biso na séparation moye tosangisa bomoko ya singa mitolo na biso ezate na bolingo o etongaki biso loposo moyindo uta ebandela mokili ça veut dire mutu moyindo akobonga soki atiki kosamba El Shaddai po El Shaddai eza nzambe te tobaki El Shaddai azaki simbi ce sont des diables tobaki Jova azali diable munene avanda akuna na Suisse na ngomba moko babengi Mont Blanc azali mutu ya 9e rayon violet o bo sambela kuna Jova dans une partie ba congolais ba ko sambela diable wana Jova bazo kanisa ya nzambe na bango ba beleli ba sali ba sacrifice ezo simba kate ole batika bazo tika te tembele ki yango to bi tembe na tembe ko suka tembe une partie ba chrétien ba sambela Seigneur tobi Seigneur eza komo nzambe te Seigneur eza ba mindelo bando kata biso ba maboko nde bando benga bango ba Seigneur ba msu bango na bomona kuna na kati ya ba église catholique ba benga bango ba Monseigneur nzambe komo na Seigneur te donc tant yo otiki nzambe ya mpungu ba yeba kosi yo potom bango ba yaki baloba yeke mpungu eza kisi ba pexi biso to salela kombo nzambe mpungu ba pexi biso to salela kombo ya vidi mukulu kombo ya onya shongo ba kombo oto ando salela ya nzambe na minoko na biso ya mboka bango ba bloka yango ba pexisa biso ba dota biso siko ba faux kombo ya ba diable al tondimi ba El Shaddai tondimi ba Jova to komo sambe to komo sambe to komo sambe to komo sambe kanga bango mo ba briser lisusu mibeko na bango balobaki pungu eza kisi nzamba bako eza kisi après to tabwe ba congolais mususu oyo bayambi boumbu na kizunguzungu bazoye batekeza boumbu bakomo lobo Yesu azanza komba koma Yesu azanza komba ndeko nzakomba loba yeteke bamela makila naye Yesu abi fo bamela makila naye boli ya nzoto ata bowanga ni to kanga bino po boyemba ki yango déjà que toli ya nzoto ya mokonzi to mela makila naye sengo vous êtes devenus des sorciers yango to bota mpo to beta bino fimbu to longola bino va virus ya buzoba po evandeli bino na mitu puisque bakoko baloba yeke il est interdit komela makila ya mutu kolia nzoto senge tolia pondu tolia kwanga tolia ba nature ko nzamba tiaki na disposition na biso pona makambo etali alimentation de l'homme noir yango tobi ke lokwa bino boboya di biso to sambel to tanga ko mwanza me mpungo bebe ke eza na nguya so to tanga yango ko bepisa misana bino ya mabe fo bo freiner biso to tanga yango te po bokotsa biso na banzela ya soloka biso pesko toye ko boma ba kombo na bino nyoso boyaki na ba Jova ba El Shaddai do yo africain to mutu mwindu tout ce ko sambe à Jova tu es dans la perdition on a contact zambete preuve année que batu nyoso ko bazobe la Jova ba El Shaddai ba Elohim moko to la musapito ko beta to lo bage ngana kuta na Jova to na kuta na Elohim motanga ka ba kombo ya membo ba définition na bango te nzoka eza na kombo ya nzambe te mais ce sont des esprits blancs les esprits de l'homme blanc au ba travailler qui na ba tétragrammata magique ba travailler qui na makambo etali ko développer la mysticologie ezo ko détruire monde lelo alebino bokomi ko landa ba kombo wana po biso pe na ba koko na biso to pe na ba koko ba tumundo pe bazaki ba sorcier ba kombo wana ko sala yango te e ko zala interdit poto isolé bango puisque toye ko isolé ba to misala mabe ko fongola parcours ya contact na biso na ba o basaki misala ya malamu e misala to ko ni yango te to bige mvulu 30 ans prison à la kisima comme si ndenge nyosu me biso to zingo ndima yango te to ko ni ko kondi mage oui mutu wana nde mutu abikisaki biso akufela ene biso te mais ayaki ko changer ba parcours ye biso abo moyina ngana ye azaki ye moko lobi mindele lokwa boyo kate bozolinga o libérer mutu mwindu te ngala zo kende mais molimo na ngana ekolata mokili mobimba ekoya otelemela bino yango sikonde zo sa musala siko ezo kende pona ko bloquer maele nyonso ndela utiliser à l'époque coloniale pona ko disperser biso ti le long de to en débandade tozo yo kanate tozo ebani to sala toza sans forme et forme na biso sko ezo ya kala mingi te en to bilelo tozo lobela la transformation politique na batu baye ba ke soki batu ba tie likia ya kokende pona batu mususu ba décider pona bango
makambo wana nyonso ekozala na aboutissement te. Toza na bino mikolo etikali ya kotanga tokomona nini oyo ekoleka. Kasi aboutissement na biso ezali à travers décision finale ya likambo yako bakoso balobaki. Kena eleko oyo soki totie tembe tolandi ba désert o bazali ba étranger o bayaka koyiba bomengo na biso eloko moko yosimbe kozala te. Et 2019 ekoya sikoyo na colère ya décision oyo ekomema biso pona toke na accomplissement ya 2020 puisque 2019 tolobi ekozala espoir. Mwana ndombe bilanda landa ndombe bilanda landa mwana ndombe biyoka yoka endombe biyoka yoka ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa moyo bubuya yinge na mpasi wapi Yesu nange balaka ngemepesa mpungu usonenene mwana ndombe bikwenda kwenda ndombe bikwenda kwenda mwana ndombe bilanda landa endombe bilanda landa ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa moyo bubuya yinge na mpasi wapi Yesu nange balaka ngemepesa mpungu usonenene wapi Yesu bobetela kitolo tolobaki Yesu akoya te abela malade ya nzopo yo mutu ozozela ye okotele ngana otikaka na distraction. Yesu azali awa Yesu azali awa azali koya makolo eza na nzela Yesu akomi na ndimi basi balembi bolembi puisque bakotsaki bino faillite bolala nzala bokomi na déséquilibre ya bomoto na bino. Kasi biso tolobi ake bakoko baboyi tolala carême bakoko baboyi totia bamambonza nzambe bakabelaka ye mbongo te soko moi bakretia soko kabela nzambe na yo ya eza kokabwana na nzambe ezali kofinga nzambe po ya yebisaki yo teke yo kabela ye. Fallait baloba peut-être que bocha makoki pone sunga misala ya nzambe mais bokolo bate que kabela nzambe eza bere grave yango tozo pambola mate yango to la ta ba surcharge to ba pasteur bazo loka mokili po bazo pambola nzambe na bango soki ya solo aza nzambe o Seigneur nous te bénissons et ça déjà batu o bazo ko miloka miso ko landa batu bazo ko miloka te batu bazo zongisa mokili sima bato bazo tia confusion ya évolution ya mémoire ya batu na kati ya mokili po nzambe atiaki contribution na kati ya mutu na mutu akomonisa makoki oyo ebombami na kati na ye. Mais biso lelo towangani oya biso yango tolobi sans plus tarder tozoloba ya makambo etali la transformation politique. Transformation politique ezwa na voie spirituelle ezwa na ba voie oyo atuyelo bakona confusion te bazo bunda so totali par exemple bakombata tomona ke oui bakombata ba omene combat na bango o ezali na objectif déterminé mais sans préparation puisque tant yo zo bunda il faut au sala rappeler ba préparation ya kobongisa tant bo gagner combat yango mibeko ni bo tambwa nango constitution ni botambo anango stricti ni botambo anango nyonso wana bozaki diba bo bongisa ngote donc bozela na bozwa après bo anda suko potana plus ke ba o bazo potana lelo auto bima ele wana nyonso ekoleka te esengi to préparer combat to ba ke ba ko konde ba lobe ke to ko bunda pona mboka pe to kolonga to ko benga na bazabolo nyonso tu ndenge ba musicien congolais ba yemba ke to fouter bango dehors donc to ko tcha bango libanda. Donc, est-ce qu'on localisé, banani otozo wela na bango mabele na biso le poso moyindo mokili mombato bike ezali Union européenne na communauté internationale do bamindele nyonso ande to wela na bango mboka na biso totika ignorance. Eza ndete. Pour Rwanda za pion moko kaza pile ya européenne batie wana. Aza na rien à voir so yezo bunda na Rwandais, oza na retard musika bitumbe si la terre. Pour européen na bando renforcer kaka liozo gaspiller ko zo ke super européenne o defaka suba manduki européen azolia kuna azolia na Rwandais soko na nzoba bino ba zoba po yo nzage occupation za ba Rwandais nzoka tolobi ake transformation politique azoya pona mutu mwindu pe azana mwa dire vis-à-vis ya
Kimbangu kibobo konjo ape bino aloba ke ton bino bokoya ye moko akola ta makanisi na bino pe transformation ko salama. Ata yo memi kibokonzi na ndenge na yo mais il y a joué son obligation. Puisque yene mta otambwa na mupepe. Monde ate tipa ba mindele kuna zokota na babiro azo changer makam. Anto beke ba makamu bendo ko changer, ba makamu bendo ko changer bo mona tito kanga mundele. Kana balua o ya salaki. Ça veut dire prophétie déjà banda ko s'accomplir banda kala biso de toye bakate, toye sutukande siko. Prophétie banda de ko s'accomplir déjà to loba déjà que 1551 ba envahir biso. Ils ont une occupation totale. Balongoli ondenge yo sambelaka, ba pesi ondenge na bango. Balongoli ondenge oliaka, ba komonse la biloko. Bango nde ba yela ka yo lia, bango nde ba oyi biso te biloko eza bien mais oyo osala bango ba lobeka eza mabe. Ya to biso ke biso mo pesko to ye pona to gérer makambo na biso. Pona to se retrouver siko na Congo ya sika wana balobaki. Po mokili ekufa te. Politique ope ba konjo baza lelo ba Holanda yango mute bongisa Congo te. Ki bo konjo bongisa Congo ezaka na kat nanga na yo. Mais photo yé ba devoir sacré ni batikai. Et pas ba koko yango nem demi mabiso na voie d'orientation. Mais so to yebi devoir sacré te. Biso to kansaka ki o te bochela biso Félix. O bochela biso Jean-Pierre Mbemba. O bochela biso Chabani. Ramazani. Ça veut dire tout le monde qui tout le monde bongo la mais son moyen. Makambo esa masiko na volonté ya bakoko na biso. Et vous avez sur na occasion to na faveur ya ba décider te ba décider ba lingi ba kende. To li to renvoyer bango. Po mutu nyonso na ndaku na ye azaka na mutu ya ko décider le ete. Ye mo muta décidaka. Mais biso so to l'Afrique mon batozo mona ke ba mindende ba décidera pona ba biso nyonso do ba konjoana o biso to kansaka biso muto cha ba biso to cha te ba mindende mbazo cha bango selon bango pona ni po balanda ba règlement pona balanda ba structure à fonctionnement o bango ba établir et on to bi que Afrique mon babazo ki lipanda te lipanda nde yango sko tozo ke joie à travers transformation politique o ezoya na Afrique mobimba mbongwana kimba malingo ba la makamu. Kimbangwa zalinde mo bikisi abaindo kimbangwa zalinde mo sasi ya liota kimbangwa zalinde mo tindami ya baindo bakanga kiye na mbanza ngungwe bakanga kiye kuna na lutendele bakanga kiye kuna na mbanza sandae bakanga kiye kuna ingende kimbangwa tika kibila kae Kongo kimbangwa zalinde motindami ya bakoko kimbangwa zalinde mobikisi ya baindo kimbangwa zalinde mobikisi ya mokili atina makipo na lobi kwa baindo atinda makipo na boumbu esila atinda makipo na tofongola miswe atinda makipo na biso bieba kimbangwa tika kibila kae Kongo kimbangwa zalinde mobikisi ya baindo kimbangwa zalinde mosalisi ya libota kimbangwa zali solo mobikisi ya baindo kimbangwa zali solo mosalisi ya baindo anyo kwa makipona loposo moindo anyo kwa makipona pasi esila anyo kwa makipona lobi kwa mokili anyo kwa makipona kolongola boumbu kimbangwa zali solo motindami ya bakoko kimbangwa zali solo mosalisi ya libota kimbangwa zali solo motindami ya baindo tolobike kimbangu nde mtazali mobikisi ya bisolo poso moindo bomata bokita bolalisaki biso pongi kasi lokwa tokutani na ye na bongola meso mwene
alors bana na yaki kat na batata bapesa nga mu Congo lelo na kat na bino boyo ka sonité bo bangelo côté bipa nyonso bokozala na kotambola na bino elongo bokende bo panza sango ela mu boye bisa libota loposo moyinda mokili momba solo ete bakoko ba biso bayebaki kombo na Nzambe solo bolakisa mobimba ya bonzambe bwa biso nyonso ebongwa na sika yango lelo tutelemi siko na kombo Nzambe mpo mutu lelo ya mbanza velela tozali déterminer butu pe moi tokolemba te toyebi ke ekopesa bango kanda ntango bakomona libota mobimba epesi bango mokongo ekomolanda Nzambe mpo mutu lelo ya mbanza velela puisque ezali promesse ya réalisation ya bambuta za bantu balobaki ke bana bakotambola bitambola tambola bakozanga koyeba biso pamba te bozipaki masolo na biso kasi mupepe ya nguya peve ya Congo ekolamusa pe ekofongola bizibele nyonso makangama mpona bana bakutana na bosembo ya bomoto bwa bango etango bakutana na bosembo ya bomoto bwa bango bakolanda esusu bapoison retardé oyo bokotisaki bango te kasi le contraire bakobloke bino bakozongisa bino na nsima ya molongo mpona babanda kogere bino kokabela bino biloko koréédike bino donc tobota mpona koréédike mundele tobi tant tozolobela mundele tozolobela bamindele nyonso tute ke basala biso mabe toloba yango chaque fois puisque toza mpe na bandeko babala na mindele babota na bamindele bamakambo wana tout eza na kati ya bapromese oyo elobama ye puisque eza mpe na bamindele mosusu oyo bakufa ye mpe bamartire mpona kopekisa bandeko na bango esclavagisme eloko bango basele baintere na bango babomaki mpe bandeko na bango mpona koyisa bango ke mutu mwindu aza utile te aza lokwa makake singe aza singe il faut totraite ndenge tolingi mais baoyo basala makambo wana oyo lelo bavandeli communauté internationale bayebi bien ke bana moko bakoya bayebi bien ke bitumba esilaka te compte a rendre ezali oyo kimbanga betia bango gazo alobi bobeta naza mundenge nakei mais na oyo osukisa bitumba suka donc bitumba suka yango yango ngai na onde tozokei na yango obilanga toya lelo yo na kombo Nzamba bakoko tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bilenge toye lelo yo na kombo Nzamba bakoko tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bamessage baye lelo yo na kombo Mvulu Zikimbangu tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bilenge toye lelo yo na kombo ya Onyashongo tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bakongala baye lelo yo na kombo Mama Wanzile tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bilenge toye lelo yo na kombo Mama Nzinga tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bilenge toye lelo yo na kombo Mama Makeba tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bilenge toye lelo yo na kombo Mama Gotima tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bilenge toye lelo yo na kombo Mama Mafuta tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko bilenge toye lelo yo na kombo Mama Nyamega tokokombola mboka na kombo Nzamba bakoko emba kumisa Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika pungutulendo yemba kumisa Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika pungutulendo bakoko na biso bayebaki Nzambe na minoko nyonso na bakongo babengi ye Nzambe ya mpungu na baluba babengi ye Mvidele mukulu na batetela babengi Onyashongo liloba ya Nzambe bomoi ya seko yemba kumisa Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika pungutulendo solo se solo tolobi ke biso bilenge toye na eleko ya bilaka ya Mvulu Zikimbangu nkoto ibale mpona tosokola Kongo mpona tokombola etando ya mabele ya Afrika mobimba to mpe etando ya mabele ya loposo moyindo ya mokili mobimba tokokola yango a partir ya kolave cerveau na biso koboma conscience nyonso oyo ezokofaire nuire biso ezoretarde biso mémoire ya koloba ke il y aura un fin du monde
toye ko suspendre ba concept wana ezali ba occupation spirituelle ezali ba occupation ils ont détruit évolution ya mémoire na ngana yo moye ke liboso ezate etikali ka ko telengana ezozela fin du monde goya albato bakomo banga onzamba ko boma mokili o moite tonga boma na tanga Sodome na Gomorrhe yo muto to beta masolo Sodome na Gomorrhe préparer la biso date ni o Sodome na Gomorrhe ekufaki so za na date te o za suspendi pe o za fimbwa kekele pona ko interdit yo ko lakisa o pelele ke o défi masolo abatu o yebi mutu na makolo te mundela utina solo na ya lokuta yo ko sa oke nzamba bomé mokili na tsonga Sodome na Gomorrhe bo Sodome na Gomorrhe ezalaka wapi eza na Israël eza na Europe eza na Asie eza na Océanie eza na Afrique biso na Afrique bako na biso bayebi makambo wana te kenza maboma kombo Sodome na Gomorrhe donc lisolo wana toye ko suspendre yango ezo ko retarder mémoire ya biso lo poso moindo yango tozo bonga te donc ata to changer ba kondi mais so to longo lisolo wana te ke Sodome na Gomorrhe mokile kufa ke lingo ba ke ba détourner moral yanga na yo yango to koma faible po nzamba ko boma mokili te so ville moko na France effondraki to pe kulaki na mai elingo bateke bango bayela lisolo ya pona obetela biso ke otenza maboma mokili te Congo azalaka bamboka nyonso ya Afrique ezalaka donc tant mokili kufaka biso to kufaka te biso to zalaka dans masolo na moye biso to ndima yango suzo ezate yango nde source ya passe na biso toye ko boma ba occupation spirituelle ko la sakéoté car Dieu a aimé le monde qu'il a donné son fils unique wana Bible mute komi vexé wana tobi ezali ba moral ya mayuya ba moral ya munyato puisque na mokili o mobimba mutu mota ko loba ke car Dieu a aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin quiconque croire à lui ne périsse point qu'il ait la vie éternelle bon ba chrétien o ba croire na Jésus ti lelo bazo kufa pam pam bazui bo mo ese côté musuku ta kufi akanisa kelo lanzoka ke se retrouver pa banganga bon moi c'est quoi exacte mais beaucoup na Yesu ça veut dire biso a to yeko boma ba concept wana nzambe na biso otolo banzambe mpungu azaka na fils unique te ya lobinga na yo nde tozali bana na ye tozali bikelamu na ye donc moi na nzambe azaka moko te kaba ndele basali politique ya syncrétisme bavandi kuna réunion na biso to participer kite ya koluka to ye ba mwana nzambe wana za nani na monde entier bango ba poni na ndenge na bango donc vote wana to élection na biso to votate moi pe to ndimake nzambe azaka na mwana moko ezate yango to bike biso to kotanga mikanda na te po ezoko dévier moral ya mutu mwinde za ba occupation spirituelle Kora aza occupation spirituelle po eza lolenge ya ba rap conception na bango biso zalaka te ba onde ba ye masolo chef d'état major o ba Mahomet azaki na koboma batu mais lelo ba publier étant que prophète mwana nzambe ay ba yeko ndimisa biso na makasi ndenge mo ba chrétien to yeko boma concept ya kolia ba communion eza sorcellerie bali anzoto a mutu te bamela ape makila te so na posa komela nzambe asalaka mbuma vinu soko ozwi yango osali fermentation osala vin naturel okomela nzambe asalaka masangu na ye okosala masanga nzambe asalaki manga okosala jus nzambe asalaki makemba na nzela makemba bakosala whisky nzambe asalaki otozo benga bambu na nzela ya bambu bakosa ba papier to ba ardoise o bozomo na bana bazotangela na ba maternelle musu eza ba bambu musu peza ba poso ba nzete otozo benga lokwa ba papyrus papier samaka na nzela ko moko te biloko ezebele o esalaka papier ba poso ba nyama pe bande ko utiliser ba premier papier mais le ezali ba poso ba nyama ba obenga yango ba pot de bête bazo benga yango ba parchemin donc ba parchemin ezali ba rouleau ya ba mikanda o ba koko na biso ya kala banda o koma wana ba papier ezalaka te ba koma ba makambo ezana ba rouleau ba poso ba nyama misu ba mindele bazwa ngo ba kendo tchango na ba musée yango bazo ko détecter ba secret caché ezana kati ba poso wana yango lelo bazo dominer biso na ba technologie ba komi ko sala al biso ko ba freiner biso ba tche biso na bo keseni na bo kabwani po tozala unité
alba pesi biso ba misala mo bo selon bango pona tozaka na batemps ba reporter tozaka pe na temps ko réfléchir te. Ya to bi yo mwana Congo nyos tu otie ba mesh na mutu ebele mesh o bozo tia na mutu so botali na paquet ya mesh étiquette na ngwana bakoma kombo moko ya Dario. Dans la paquet ba mesh bakomi Dario wana tolobi ezali esprit o ezo kopesa kabasi alimentation ya kindumba pe ezo ko tia makanisi na bango na trouble. Moi baza tranquille ezate bando tia mibali na bango mal à l'aise. Et ezali ko bebisa mitu ya basi na biso. Siko biso lelo nzamba bakoka tindi biso lobi kete bakoko pe bazali na lolenge na bango ya bonzele. Bacha ba mesh te. Yo zui ba plastique o kangina suki na bendi suki na lobi kuno komi détraqué mental et comme yo famille mute lokaki yo. Ndo makambu yo zo sala bisala sala ozo ko détruire bo moto na yo puisque ozo zelande mundela yo tangisa yo nzoto no ndengeza mundela yo l'action fonctionnement nzoto na yo nzoka tamba ko ba benga nzoto. Ewa munde na ye ko bisa biso porte. Maintenant ya zo ya kuti biso pe to benga nzoto, to benga mutu, to benga matoi. Ezem de ko l'action te ko mo litoi ya ngonde des oreilles te ya ko kuto po benga litoi na ndenge na. Ya lo biote biso benga ngo oreille. Akuto benga loboko ya mwasi to ya mobali ye kuna lobi gauche droite. Aya kuto benga suki ya lobi cheveux. Ale siko soki totali conséquence lelo tozo kumisa mundele mais to mona ke basi na biso nyonso bazo sala ba mesh ti lelo basuki na bango ebeba ekoma ko kata na pamba puisque bozo ko fonctionner suki na bino na lolenge ya nzambe te donc bozo condamner nzambe asaki mutu na ifo zaka poelele po mupepe mo bando ko beta na kati awa esunga ka suki na iza na vitamine. Mais lelo yo mo bosani ba produit à vitamine na yo okomo lukande ba shampoing o ba mindele ba osala zo ka misusu eza ba poison ezo kata ba suki ba ba za posa ba suki po ba ke ça ba synthétique ba ke ça ba suki naturel ba teka ka bango lelo nyonso ba osala ngo commerce a yo sko ko na buzo ba po o balaki déjà Yesu okomaki déjà mo wumbu ya ba chrétien no so za mo wumbu ba européen o bando envier mingi Jérusalem paradis wado beta ba masolomo apa ma ba lufelo mais biso lobi lifelo ezakate lifelo eza moto bakanya ngo photo pona ko bangisa oto pe ko ndimisa yo ke soko boyi Yesu oke lifelo anto lobi na makambo ita la transformation politique ezali évolution pe développement ya molimo ya mvulusi kimbangu pe ya bakoko na biso ezali kotambola na kat na biso bato ya lelo pe na bakonzi o nyonso bozomona malgré ba misusu bazali na banzela ya ba loge ba misusu pe babomaka déjà wana ezali ba structure ya ba décideur to pe ba konzi na bango o bazopesa bango ki bokonzi wana bazoko exige bango na ba makambo ebele mususu kwaza mokonzi fo ali ya cerveau abana mikie azwa bana mikie ya ba ndoke zwa bango na hôpital. Mususu il faut alala na ba oto benga ba tu bakufa ausani akuzana ikiri na yemo batinda ba ke ba coopérer na bato ba otek bazana ba mort ba pesi mo mbongo abimisele bango ebembe eke dans makambo ezali ndenge na ndenge on to lobi ke transformation politique oyo tozo zelezo ya siko pona ko bongo la makambo mutu munga kotana kiboye alongwa siko na ba occupation nyonso o evandela ki to lobi ezali évolution pe développement ya milimo to ya molimo ya mvulusi kimbangu pe ya bakoko na biso o ezali kotambola na kati na biso pe na batu banso pona kolongola mboka na biso na boumbu pona totambola na lolenge na biso da soto longoli mboka na boumbu nde tokotambola na lolenge na biso siko boumbu ezali à partir ya batu o to benga ba dirigeant na biso bazali occupé par rapport à l'administration. L'administration est gérée par l'administration coloniale, c'est l'occupation. Par exemple, il y a des gens puisque mundela lingi boy, mundela ejijaka bango. Mais bazana makasa ko sala te puisque bango ne bachaki bango. Mais le roi espoir ezoya siko pona ko la musa biso siko ke botang sali biso colonisation
Bolakisa une définition de colonisation, ça veut dire que dictionnaire Robima, Moutou a colonisé, a boé. Mais Moutou a indépendance, ça veut dire a commis libre, il y a aussi la Macamounais, ça veut dire Kimba Makate est déjà basinga. Et très qu'on a tout décidé. Il y a une décision, il y a un kanga porte, il y a un canyon, il y a Afrique, il y a sanctionné Bamindele. Première punition. Pour réduire la vitesse. Puisque si on a un canyon, il y a Afrique, Mobimba. Ba okita isu na Sénégal te ba okita na Togo te ça veut dire ba ozanga espace mo ba oleka ba ba gagner biso po ba yebi ke Sénégal abanga abango kwaza na colonisation ba français donc France ça kita wana sans autorisation kiti na eka mais siko bitumba o ezo ko pekisa siko ba violation wana po otu ba mba salaka na mboka biso za ba violation siko mutu mwindu tout alinga découvrir on a ba o bazo kamamboka ba yebi yango déjà mais kanga ba o minoko. Mais Ngouya on voulu ce qui m'a bandela qui bitumba na 1921, Ngouya o mama qui babita bandela bitumba na 1703 jusqu'à 1706, Ngouya o mama Nzinga, mama Mafuta, mama Wanzile, mama Nyamega, mama oto benga Makeba pe mama oto benga lokola Agotima. Ngouya wanande ejo eskoyo kolongola biso kata mikakata no nyonso oezong saka biso sima esengeli ngana oto yeba ngo malamu ete Mvulus Kimbangu azali koloba ete alakaki kibokonzi ya batu baindo pona to longola manso pe to bongola manso na lolenge na biso pona etando ya baindo nyonso elongwa na maboko ya ba impérialiste Union européenne G20 G8. Tobaki tokobika soto longo limboka na biso nde na occupation donc première occupation générale ezali mboka eza maboko ya ba mindele eza Rwanda te Rwanda de ticket. Ça veut dire vrai combattant a la Rwanda te mais a la Union européenne na communauté internationale puisque bango ne ba ba trouble kuna soto bundisi bango te to bundisa ba Rwanda Alia bando soutenir Rwandais, yozo ke ko defa matériel pana aolia ona mbongo, alia kuna zo ke renforcer ka Rwandais, aki renforcer Rwandais yo koto zo luka ba solution, ozo kima sou pana et donc ozo kima ka pando ki muta zo boma yo, yozo ke luka solution pana. Alors ozo solution te on to bi ke makambo ya le 23 décembre makambo te ko zana butima puisque to zana ba esclave zo ze là-bas décider pour na biso. Allez, siko makambo la tango ko leka nde sika mutu na mutu se positionner sikoyo abanda sikoyo ligne ya komba ya sika mais ekozala fin ya komba liloba ya nzambe bo mwa seko o bako na biso ekotikala seko ya to bike Mvulus Kimbangu azali koloba kati na biso ete alakaki kibokondi to abotolaki kibokondi pa ba mindela zomso pa batu mwindu po ayeba ike batu mwindu musu ba bazoba même susu ba koya otelema pona balongo na mboka sous l'occupation le bozo de Robi ezali mboka eza maboko ya ba impérialiste eza ba politique te ba impérialiste ne ba pape wana nyonso ya Rome baza na kati ya ba lisanga o donc ba ngoni ba gérer makambu tuna ba communauté internationale mais ba kaboli deux voies politique na spirituelle tant muto aye a pétition ndenge yo bande ko sambela ya pétition ndenge mususu eza lokwa ba chebo ngono na kizunguzungu o se retrouver sous te pour se retrouver pour yo déposer ndenge batikeli yo makambu wana batikela mutu nzambe te ba important nzambe te ke na uti na makelele kuna na bandu na ye nango koto po koto ezaka te nzambe azaka partout so yo européen no sambela ko kanga misu biso bako babi il est interdit ko kanga misu donc mutu tout ozo kanga misu okomona nzela te et ozo ko limiter vision nao esengeli ngana to ba ete 2019 tobi ezali année espoir mémoire ya mokili mobimba ekokoma tandi pona accomplissement ya mbongwana ya manso makoleka na 2021. Ça veut dire accomplissement moko munene joya ko conclure mission ya bitumbo nyonso na 2021 puisque vous la centenaire ya Mvulus Kimbangu par rapport à 1921 jusqu'à 2021. On doit dire que bilaka ezaka déjà na kati na ngana yo. Bilaka na yango nene mitezo ko tourner makanisi na biso pona to kuta na siko na bolamu ya promesse wana bakoko
lobaki puisque bakoko ya bikolo nyonso banyokwamaki koko na nyokwamaki yanga nyokwamaki donc mutu moko olobaki ote ka bakoko nende banyokwamaki ndenge bato bakongo balobaki makambo ezaka ya bango te bokosi ato olobaki kimbangu wana ayaki na puissance ya bakoko na biso tu ayaki na puissance ya bakoko bayaka seki muyaka pe olobela kimbangu ayaki na puissance ya bakoko bapende pende pa olobela kimbangu ayaki na puissance ya batetela mutetela pa olobela kimbangu. Donc moi na ya l'opposition moindo tout akoloba kimbangu mais to olobele te lelo puisque bakosa kibiso ba désespéra kibiso donc désespoir et ya qui tombe yepsi biso ko te kimbangu akufi c'est fini bolanda suma kamnete bolanda ga yezu après ba yeko falsifier li solo na kati église kimbangiste bandimisi bato ba Congo ke oui kimbangu la envoyé spécial de Jésus nde sika bango ba bebisi makambo po ba ko ke bondimelo ko wana te ba yebi grandeur ya misalo kimbangu asala kite ya biso sko to yeko longa erreur wana eza ba erreur grave ezozo msabiso sima so to longole onte to bonga te mutu ayaki atambola likolo ya mai koleka Jésus plusieurs fois tolingi kondima ete alamusa ye bibembe tolingi kondima ete na mboka yonda na ba Congo kimbanga alamusaki ebembe mais bato batie tembe balobi ke baniye bato mwindu na buzoba na bango kimbanga ye akuti mutu akufi ayoke libota wana mawa atelemisi mutu wana na mboka yonda batu wana babite ndimi na bango te ata bandimi yango te kimbanga lobi bon lokwa bondimi te nga na ye na sali bino bozaka ba ignorant ayemba la moko azongisi mutu wana ebembe bolelie boke kokunda ye pona ni pona mutu makasi yabe di makambo to oloba esama na mboka yonda eza kuna na ba Congo seke to ye ko bimisa mobimba ya makambo ya mvulusi kimbangu po mvulusi kimbangu wana tozomona na azali mutu ya mokili ote to lobi ezaki molimo nde elataki nzoto bakimbangiste batripotaka histoire ya mbanza ngungu ke mvulusi kimbangu ntongo baolinga bamema ye na prison batiraki ye na train alobi oyo bayana na bana na ye te alobi ayo makambo bayana bana na ye te na 1921 to bakangi ye na prison oyo tobenga lokwa mbanza ngungu na baparcours nyonso elekaki makamu isi oyo elekaka kuna ezalaki makamu isi oyo ezalaki ya makambo ya bana te ezalaki makamu isi oyo tolobaki astopaki train démarré mais abi kokende te eza na le pourquoi akangaki train bakangaki mbangu na deux tracteurs batie bachaîne tracteur moko ekende na gauche moko ekende na droite bapanza ye mais deux tracteurs etelemi ezokoka kodeplace te kimbangu abloqué des tracteurs siko makambo wana nyonso tu babombi yango balingi koloba yango te bamo bamindele bakesa bafilme moko ya lokuta o quiconque basali makaku mo boye ya kofonde afinaka na baavion asalaka boye nzoka bafilme tu oyo bazobeta eza na baréalité na yango oyo eleka mais bango bachange yango baidentifie mpo baolakisa teke te tala makambo oyo elekaka mpa nao alibango bakozwa lisolo nao baketia yango le mso elekai na Bethlehem ayo ntango komi olanda kuna nzoko koti na confusion mpo yo mo nde moto ozali mokolo lisolo anto bike 2019 mémoire ya mokili mumba ekokoma tandi mpona accomplissement ya mbongwana ya manso makoleka na 2019 donc 2021 ça veut dire année 2021 akozala lokwa année du plaisir ya bolamu ya bomoto na biso donc eza lokwa centenaire ya mvulusi kimbangu c'est que tu es obligé mutu te que oh na 2021 tokanga bisaka tozonga mboka te bilaka na déjà sala kati na biso na bato musu da ku bakanga bisaka bazonga ba musu pe ba se préparer donc mutu na mutu a fonctionner selon rayon magnétique ya bakoko na ye puisque bakoko na bato bako se manifester na kati ya makambo mais soto lobela na nzamba bakoko na biso c'est que tozo ko invoquer na nous force centrale wana nyoso force ya lisanga na kati wana nde sikoto okuta na nzamba bakoko na ngai lorsque na binzamba bakoko na ngai kipulu ça veut dire fréquence maloba na ngai eko atteindre koko kipulu wa bande ko sala bonzambe puisque peut-être ko zapena ba kipulu muso bande ko sala pe makamwa mabe parce que peut okuta na ba oyo ba sala fréquence nzambe poto bela ba onka à travers kombo nzambe c'est que ato lo bateke 2021 mutu kanisa bisaka te bilaka déjà ezoko s'accomplir eza bato musu bakanisa da bisaka bakenda déjà mboka bamsupe tana bango ne kokite bamsupe okena 2019
bamisupe bakena 2020 bamisupe bakena 2021 mais na nyonso wana esengeli yo nde obongama oétablir programme soki yo yebi ke anga na ose prépare na ozonga na nga mboka kozonga na loyenge te sala nanu programme oyo ekosoutenir yo kuna poso osali programme te eza mboka na yo me olobi kaka te nazongi kaka bongo sans programme ofonctionne ndeni donc motu tout salaka programme na yo soki ozali na programme kia te 2021 okende puiske makambo oyo tozokende nango bitumba nyonso ezoya na mokili bato mwindu mosusu mpe kokuta bango kuna na bamboka bamindele po anini mpo baza bilaka oyo mpe bakobikisa babato mosusu mpe baza kuna na bamboka wana baza bato ya nzambe ezaka motu mwindu nyonso ta kokende seke kotambola na biso oyo ezali déterminé par rapport ya mosala moko ezozela biso liboso ngonga nango ebandi kopusana kasi so tozwi 2020 ezali réalisation des pratiques ya manso tobungisaki mpona tobanda kobuka rendement ya makambo bakoko batikela biso esengeli topratike motu mwindu no apratike te 2018 tozali na clairvoyance 2019 tobi ezali espoir mais 2020 aza sikoyo pratique réalisation pratique c'est que 2018 bata oyo nyonso tu tozaka na kati ya koyekola 2019 tobandi kosentir 2020 tokomi sikoyo na point ya stabilité ya croyance na biso mpona to réaliser sikoyo pratique puisque obungaki siko okomprendre na bungaki kasi premier travail osala ezali kozongisa nanu oyo ezalaki ya yo babungisaki yango to bafrenaki parcours nango yo fo fongwana ba parcours nango to fongoli ba parcours to bandi mettre yango en exercice wana siko ezomema biso na 2020 mpona kopratiquer tosala tokuta siko na réalisation ya pratique ke tokoma lobby esalemi mais sikoyo okoloba esalami comme si okoloba esalami te mpo anini mpo oza nanu kozongisa logique des affaires ya mobimba ya makambo na yo oyo ezalaki éparpillé mpona force na yo nyonso ezonga mpona kiboyo wana eyokaka yo mpe etosaka yo epesa yo nyonso oyo elobamaki to mpe etiamaki na disposition na yo na ngai Vulus Kimbanga alobaki ete ndelo ekotiama mpona mutu na mutu asala kiboye asalela kiboye donc nde tokende boye ndelo ezoya ndelo wana eza ya bakoko nde mutu bakoekrase badesider wana oyo biso tovotaki bango te mais bango moko bamitiaki badesider na makasi siko tozokende mpo tokitisa bango todeklase bango tolakisa bango toengageaki bino te même na basociété bango moko bamide basala so baengage yo te koyaka to banda mosamba mona na ofutao biso mpe toengage bango te bango bayaka kaka balekela biso kaka na occupation bakoma kopesa biso makambo na bango bakoma kodeside mpona biso ali baolia mbongo likwa mitu na biso siko tobi te biso toza badesider te badesider na biso eza bakoko na biso seke badesider wana Europe toyoka bwana bango bakozala biso badesider na biso te oyo akoboya fimbo akekele kotambola fimbo akekele ebangana na mokonzi te ekobeta na mokonzi mpo mokonzi ata za minduki sécurisé bakolo minduki eza baeuropéenne mais siko puissance oyo ngai na yo tozolobela mpe tozofongola bizibeli na yango ekoya sikoyo mpona kodétruire baforce nyonso oyo bamindele basalaki mpona kobangisaka biso minoko na biso ezala toujours kokangama tokoka kodefendre biloko na biso te totika bango nde balakisaka biso nyonso tu tozanga makasi ya kokontrole mboka na biso kasi tolobi ke tozwi ya kokontrole sikoyo Afrique mobimba mpona tokorige YouTube te mais tokorige Google tomoni ke bainformation ebele eza na kati ya Google eza ya précipitation mundele nde mutu asali na ndenge na ye atie mosusu eza na bacommentaire mosusu eza bongo te mpo anini mpo africain nano averifie baétendu na ye te mundele ka mutu ayebisake Côte d'Ivoire ozali 3e na coton ivoirien ndimi eza baivoirien oyo batangi classe ya mundele baoraisonne kuteke te biso mpe tosala na recherche bakozala limité mpo mundele bapesa bino matériel au grand complet te fo bokende kaka pa na ye kuna mpo ye nde mutu akopesa na bagrade
mais sikoyo tolobi ke université kimbangu dia ntungunwa aye pe sikoyo pona abimisa ba intellectuel ya batu mwindu, abimisa ba titre académique nyonso ya batu mwindu oyo za sikoyo sous la responsabilité ya kopesa biso définition net ya mobimba ya makoki o nzambe atie na kati na biso. Tolobe sengeli koyeba ngo malamu ete makambu ya ba élection oyo ezali koya na niveau ya décembre tolobi ekobenda mupepe mususu ya maturité finale ya accomplissement ya promesse ya liloba yangu ya obambuta zabat batikaki pamba te ya mboto bonga na ekolo na biso bayindo ya mokili mobimba tosengeli kozongisa elongi na biso epai ya bakoko bwa biso epai ya mindele ekosimba te. Ça veut dire na minicho bato bazana na tendance ya kokeluka solution bato bakendaki Genève basanganaki tobeke bango de abatia touche même à Rome. Tout le monde dit que touche même à Rome, touche même à Rome. Mais hier, Romain, avec touche même en Afrique. Parce que sans Afrique, il vivre été. Mais yo siko ba balolo ka bongo. Okomota la kuna nzoka kune loko moizate 0 na 0 nyonso ba odondo na nguna oyo komi ko envier ba yibi yango pa nayo. Asko poto zonge la réalité ki bobiso passe ko ya makasi pona mutu ayeba siko importance to valeur. Ya oba pesa ki nde cerveau na biso ekolamuka pona to se décider to longola bato ba o décider pona biso moto koma ba décider ya bomo na biso ilo ba nzambe bomo aseko kwa bakoko na biso ekotika la seko to komi na ngonga ya transformation pona bato na bato bakutana na bolamu ya bomoto bwa bango politique et aux a transformé calamité nde tozo kende enseignement et aux a la transformé nde tozo kende alimentation et vous a transformé soins médicaux, langage, chimie, histoire, auto benga lokola, funérailles, kokunda bibembe, comportement, éducation, pe bongo na bongo, donc makamu tout et vous a changé puisque tout le monde que tout ça occupé. Tina éducation, éducation tout ça les lois abisoté, éducation au taba mèche, éducation ya kotika mabumu libanda éducation ya ko changer ba poso na ko machoko eza tozo ko finga nzambe ayango moni après ko sala biloko alo ko eza biloko mabe à la longue et ko détruire yo okomolela isusu nzambe ta poso na ngandenge baby nani zoba po ba pesa ko poso kitoko ya mwindu mundela zolula yango mais yo sikolo ko ba lakisa ki o nzambe ndazaka mundele yo okomi ko envier okomala ko mundele nzoka ne mundele mukomoto mona mundela pakola tenovat mukomoto mona mundela pakola movat asa ngopo na yo po akomiso da lo koso ya kolula ole yo ko luko sala okoma lokwa baninga yo ba changer yo balongolo vi wana ya kosala okoma lokwa baninga o se faire face bakoti osko vi mo ka ke so muninga nda sali yo ndesko komo luka dondo yo ndo komo benda likunya okomo benda mutema mabe alba makamona tout ba mindene mbakoti biso bango nde bazalaka bongo po banda ko sala te baza ba fainéant baza balemba banda ko banga misala ye bandela mokili puisque mutabanda une étape sauvage ando sa makamona maboko force musculaire machine ezala kite ba machine yesima eza tonga bakoko na biso basala pe ba machine ba première machine bakala ba débutant ngo ezaki ya banzete yango lelo yo bato lelo ba bongo lelo komi ya métallique. Donc tout tika ignorance pona tokangolama yango tolobi ke enseignement ko changer pona to bonga po tika so to tanga na minoka baninga ata to changer ba kondi 10 mbongo wa minerval o mboka mumbobo zo foot ezo kende France po botanga munoko na bango alphabet français 26 lettres minerval a Congo mombeke na France ba congolais batanga français ba congolais muso batanga anglais minerval na bon pe kenda ka kuna na Grande-Bretagne ba batanga ka wallon to pe o to benga flamand ba minerval na bango kenda kuna ba o pe bazotanga o to benga ba minoko ndenge na ndenge hollandais tout ba olia biso à 100%. Biso na to travailler te pour na biso moto bandoko bimisa bénéfice o ko permettre biso to longo la capitale pour to tourner na ngo intérêt wana to luka ndenge ni to ko bongisa vie ya bana na biso to vie ya environnement na biso ndeni to ko décorer mboka na biso na option
kilisme o bakoko batikaki puisque balobaki ke nzambe apesi biso balak apesi biso bapark kasi biso mo mpe tokoki koconstruire bapark ya kibomoto na biso mpona tozala mpe na makasi ya kobatela na oyo nzambe apesa biso seke tozala na elikya ya koyeba ete bolamu ezwa liboso kasi bolamu yango tolobi ke mopepe koningisa bipai nyonso ekobengana bato na mabe bakozala dispari bato malamu nde bakotikala mpona babanda mokili mwa sika oyo mvuluski mbango alobaki mpe bakoko nyonso ete baye oyo bakoya na eleko oyo ya koto ibale bazali batinda misolo iloba na bango ekozala na nguya nyonso ya kolata makanisi ya bato banso o mokili mpona tosangana totonga kintu adi ya peve ya Kongo liloba ya nzambe libongisi yo na message liloba ya nzambe libongisi yo na message ekoya mvuluzi kimbangu na nguya ya nzambe bilembo ya mokili bikomonana mangoma ya mokili ekopanzana ndekozongela nzambe bakoko na yo yokozala wapi liloba ya nzambe libongisi yo na message liloba ya nzambe libongisi yo na message ekoya mvuluzi kimbangu na nguya ya nzambe bilembo ya mokili bikomonana mangomba ya mokili ekopanzana ndekozongela nzambe bakoko na yo yokozala wapi ae tango ekoki oyo tango ya nzambe akoya kozwa babonami na ye oyo tango kitoko tokozela kimbangu na Kongo oyo tango ekoki oyo tango ekoki nzambe mukwisa va Kongo mukwisa landa baleka meno ya itango ya levo vuvudila bakoko va Kongo oyo tango ekoki oyo tango ekoki nzambe mukwisa va Kongo mukwisa landa baleka meno ya itango ya levo vuvudila kimbangu va Kongo tunaimbili na fumu kwa nzambi ya pungu wiza tuimbilako tunabaka moyo vanza wiza tuimbilako tangwenga ngukabaka moyo wiza tuimbilako wiza dio fumu diena jadi nenepe ngei wasola musala salukyo ija unge kunde finama kwa nzambi ya moyo luzingo naniko musala salukya nise wenda moyo zibula wasola babomba zimbala wenda moyo zibula wasola babomba zimbala oyo tango ekoki oyo tango ekoki nzambe mukwisa va Kongo mukwisa landa baleka meno ya itango ya levo vuvudila kimbangu va Kongo oyo tango ekoki oyo tango ekoki oyo tango ya nzambe akoya kozwa babonami na ye oyo tango kitoko tokozela kimbangu na Kongo tokoyembelaka nzambe ya bomoi ya nguya boya toyembela ye tokokumisaka nzambe boya tokumisa nzambe tango ekoki tokumisa nzambe boya tokumisa ye boyaka baso tokumisaka nzambe ye azali na bomoi ya seko boyaka baso tokumisaka nzambe lokumu na biso bobele nzambe ayebi bana Kongo boyaka baso tokumisaka nzamba bakoko na biso bana Kongo boyaka baso tokumisaka nzamba bakoko na biso oyo tango ekoki kilumbu kwiza mpe va Kongo banani bamona yo ndombe bamona yo kilumbu kwiza mpe va Kongo banani bamona yo bandombe bamona yo yahikembwa nzambe kembo
banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaike mwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo bandombe bamona yo kilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo bandombe bamona yo yaike mwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaike mwanzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni sukula ntima yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ahilwe ngisi wa monao yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ahilwe ngisi wa monao watoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga fumu nzambize imo bakaka babanzilanga mvuluzi kimbangu kakwizako okwiza kakakwiza samunu fulusu kembo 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 zambia mpungu kembo osi wasolwa kembo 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 vidi mukulu kembo osi wasolwa nzaya yoso kembe la babo bakwikila munzambia mpungu tulendo kembo kembo kembwa onyashongo kemba osi wasolwa nzambe ya bakoko na biso nyamolo ibanza tobeleliyo na nzela ya likunzi ya lobiko pe likunzi ya bomo ibwaseko mvuluzi kimbangu na tina ete abotisa bomoto na biso na mbala ya mibale pona toko bayenda ya etinda na bino pe ya etinda o nzakomba achaki kat na biso bakitani na bino pamba te bondimaki nyonso mpo na biso tobotama bolobaki ete bokasi na bino ekobikisa biso pe ekolakisama na kati na biso mpona kokausa pinzoli pasi nyonso tozali komona bate pinzoli ya pasi na bino nzakomba ayingelaki yo nzela na moi akausaki yango utakala bokomaki milimo mpona kopesa biso bokasi ya kokundola manso moleka utakala pe maye mazalaki pe maye mazali koya liboso pona to milengele libela pona to milengela libela pasi nyonso oyo mvuluzi kimbangu monaki elongo na bino bakoko na biso nde ezali fongola ya lobiko ya bomo ibwa biso misala na bino echaki bilembo ya nzela o biso tokocha matambe pona tokutana na bolamu ya bomoto bwa biso natina ete totombola lokumu na bino pe lokumu ya nzakomba pamba te botonda na bosembo ya tango nyonso bomoko na yo nzambe mpungu tulendo ya mbanza velela kati na biso loposo moyindo ya mokili mobimba elakisamaki na nzela ya mobikisi ya libota na biso pe ya mokili mobimba na baboloko nyonso mvuluzi kimbangu atambolaki longola biso kati na makama ya mbalakata
pona tozwa ngonga mulai ya boumeli na biso na kati na mokili na tina ete tokokisa mokano pe makoki manso bolobaki na kombo na biso. Batindami babino bokausa pinzoli ya pasi na biso pona tozongisa bisengo oyo bozalaki na yango pona tosimba maebotikelaki biso na bokebi nyonso pe na malamu nyonso. Mobimba na bino elata biso nzoto mobimba pona totambola na mobimba na bino pona tokutana na mabomba mi manso ya bolamu ya mokili mobimba pe tomiyeba oyo tozali pona tokokisa mokano ya etinda na nzakomba oyo ebomba kati na biso. Bobongwanaki milimo pona kobundela biso liboso ya mikakatano nyonso, liboso ya bitumba ya lolenge nyonso. Bolakisa bokasi na bino, bobikisa biso kati na pasi oyo eumeli ntango molai pe kolongola biso kati na minyololo ya badongola meso. Bolobaki yango polele ete tokomiyeba soki tosali etinda na bino pe ya nzapa nde tokobengama bakitani ya solo. Botondisa biso na bokasi nyonso bolobaki pona tolonga bitumba oyo ezali koya liboso na tina ete tobimisa libota mobimba pe mokili mobimba na minyololo ya bazabolo, pamba te pasi nyonso oyo Mvulusi Kimbangu omonaki efongoelaki biso manso makangamaka na tina ete tosala manso tolingi pe topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakomba solo. Nzambe ya bakoko na biso olobaki ete mokili oyo ekokufa te, ekosuka te, kasi ekoyamba bileko ebele pona kotombola lokumu na nzakomba na kati na biso bato pe na kati na mokili. Mvulusi Kimbangu solo ozali motinda mpe mponami. Olobaki yango polele ete okangolaki biso uta libongo na mbu pona kolongola bosoto nyonso oyo etiaka mpona biso kati na bokeseni, pamba te boloko na boloko ozalaki kopesa biso biyano ya makambo ndenge na ndenge. Tina yango biso lelo tondimeli bosolo wana elekaka na eleko wana pona tozwa lobiko ya solo. Zinga biso na lukongolo ya bomoi bwaseko ya mupepe ya PEV ya Kongo pona biso tina ya pasi nyonso omonaki pona kofongola biso misu pona toyeba bosolo na nzakomba, tolongola botutu ngelele bwale pe nyonso oyo ekopesaka biso pasi konuna biyema pe tokutana na misala oyo nzakomba atindaki biso toya kosala awa na mokili. Bolobaki yango pelele ete eleko na biso ezali eleko ya bitumba ya makanisi, bitumba ya makamwisi oyo ekotinda biso tondimela bino pona bolamu nyonso bolukelaki biso. Boponaki biso na bilaka na bino, pamba te tozali elikya na bino ya suka oyo tobotami na bokasi ya kobongola manso ezonga lolenge ezalaka ya kala. Pe kobongola manso ekoma ya sika, kasi bino bakoko bwa biso bozali elikya na biso ya tango nyonso butu pe moi. Elonga na bino emonanaka mpwasa na bitumba nyonso bobundaka, yango nde ezali kopesa biso elikya ya tango nyonso pona toyeba na kobatela manso botikelaki biso pe kotombola yango pona ebotela biso bisengo ya kino suka te, misu na biso mafongwama pona tokundola bosolo nyonso elekaka na eleko ya pasi na bino pe
bileko ya paso biso tozali komona matondo mingi na nyamolo ibanza onyashongo pe bino bakoko bwa biso bokabela biso mapamboli ya misala nyonso bosalaki mpona tozala na makasi ya kolengela bolamu ya oyo bakoya nsima na biso bokabela biso likabo ya moko na moko mpona posa ya mitema na biso esepela na nzakomba elongo. Nguya ya mvidi mukulu elakisamaki kati na bino yango bolataki elikia nyonso pe bolataki elikia ya kobatela bosolo mpona bisengo elata bileko nyonso oyo ekoya nsima na bino pe ekolandama na nsima na bino na lolendo so etikala se bongo bongola meso mwene mpona mokili mumba liloba ya nzambe bomwasiko oyo bakoko na biso ekotikala seko. Papa na loma me yufula kabeto yoyo na nzamba banzenza sambuna iki ndombe menyo kwa makaka. Papa na loma me yufula kabeto yoyo kimbangukele nani awana Kongo kimbangukele mvuluzi abandombe kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi mama kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya toto avimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi papa kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya toto avimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Oh mama kwatuna kimbangukele nani bilenge bakwatuna kimbangukele nani kimbangukele mvuluzi kimbangukele mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele ya loposo moyindo lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Bapapa bakwatuna kimbangukele nani bamama bakwatuna kimbangukele nani kimbangukele mvuluzi kimbangukele mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi loposo moyindo boyaka toyembela nzambe bana Kongo boyaka tokumisa nzambe nzamba bakoko na biso pungutulendo kimbangukele mvuluzi kimbangukele mvuluzi mama kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi bana Kongo boyaka tokumisa nzambe poso moyindo boyaka tokumisa bakoko kimbangukele mvuluzi kimbangukele mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Liloba ya nzambe bomwa seko oyo bakoko na biso ekotikala seko totondo totondi nzakomba elongola bakoko bwa biso totondo kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tuni na wiza kimbangu wiza
Mupeva Kongo wiza watu sadisa mupase tunina Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupase tunina wiza Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupase tunina Kimbangu wiza ngeyeye mvoluzi wiza watu sadisa mumoloko tunina wiza Kimbangu wiza yeyeye mvuluzi wiza watu sadisa muboloko tunina Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa mupeva Kongo wiza Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa mupeva Kongo buzindombe mayamona ngaluze imo mukusosalusa sulya vuluzi Kimbangu emayalonga ngalwasimamo ekwa bandombe ngalufete wilamo nga Kimbangu oyo namona binombo ye byango pona koluka nzela ya lobiko ya baindo oyo naloba binombo simbango epa baindo kakaboko yokango ivulule numala shuma changu shima yami kafunga kami mvuluzi Kimbangu ningikukula yami Kimbangu walingile ngovile koka makeke yuma yalingile Kimbangu ningikukula yami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala ivulule numala Kimbangu ningikukula yami Kimpavita walingile mama nzinga ningikukula yami mama mafuta walingile mama nyamega ngovile koka makeke mama gotima walingile mama wanzile ningikukula yami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala aila tilamwila ngovile koka makeke Kimbangu walingile Kongo ningikukula yami Kimbangu walingile ngovile koka makeke yuma yalingile Kimbangu ningikukula yami mala mvulule tilamina chami mala mvulule wayo tilamina chami mala Nzambe ya bakoko na biso Nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela Nzambe ya mvuluzi Kimbangu Nzambe ya koko Kimpavita Nzambe ya koko wanzile Nzambe ya koko nzinga Nzambe ya koko nyamega tobeleliyo na eleko ya nsilulu ya bayi batongela kibiso nzela ya bomo ya bisengo ebele ya kino sukate bola kisantina ya ponaki biso na bilaka na bino lotomo ya pasi nyonso bomonaki ebikisa biso katna kotelengana ekangola biso katna mikakata na lolenge nyonso pona tolakisa mobimba ya bomoto bwa bino mpwasa na mokili mobimba na ntina ete bosembo ya kombo na Nzambe elata mabota nyonso pona manso bolobaki na kombo na biso solo emonana na mpwasa pona mokili mobimba etatola kombo na bino na lolendo nyonso bolobaki yango pelele ete bokozala na biso elongo tango nyonso kati na bilembo ya likolo na nse mbula kake mabanga sanza moi londende mapata pe na bomoto oyo tozali na yango botondisa biso na makoki nyonso mpona tolonga bitumba oyo ezali koya liboso mpona kokata misisa ya bowumbu nyonso ezali kozipa mokili tango nyonso milimo na bino efongola biso misu mpona tokundola mabombami ya bolamu ya bomoto bwa biso pe moko na moko na biso akutana na bolamu ya bomoto bwa ye na ntina ete
totambola na nzambe mpungutulendo ya mbanza velela elongo pona tobongisa mokili na lolenge esengeli. Bolobaki yango pwelele ete milimo na bino pona biso tolata kimia ya kokokisa mokano ya etinda na bino nyonso oyo Nzakomba atiaki na mbele elaka na bino bambuta za bantu. Bokomaki milimo pona kokolisa makanisi na biso na mbala ya mibale pona toyeba lolenge na biso pe tobimisa bomoto na biso kati na minyololo ya bazabolo na ntina ete tozongisa bokasi nyonso oyo tobungisaki oyo esika pona tozala oyo Nzambe mpungutulendo ya mbanza velela alobaki. Nzambe ya bakoko na biso bokasi na yo emonanaki kati na biso na kombo ya baye nyonso batambolaki na petu wa mwa yo pona tobebisa manso oyo ezali kozongisa mokili nsima. Pamba te elonga na yo elakisamaki na eleko ya mvuluzi kimbangu. Olongolaki ye kati na liwa ya mbalakata, opesaki ye nzela ya kokoba yenda oyo epesi mbotama na biso batindami na bino pona totombola maye nyonso botikelaki biso emona na mpwasa. Yango nde ekobota bolamu ya baye bakoya kokoba yenda sima na biso pona kobatela mobimba ya bomoto bwa bino bakoko bwa biso. Longola makanisi na biso kati na bokeseni pona tofongwama na nyonso pe tososola ntina ya etinda na bino pe ya biso bakitani na bino. Bolobaki yango pwelele ete bokomonana na moko na biso pona tolongola tembe oyo balatisaki biso na badongola meso pona tondela osolo ya etinda na bino pona mutu na mutu amiyeba oyo azali pe tokundola makoki nyonso Nzakomba acha na kati na biso. Lokumu ya kombo na yo Nzakomba elataki mobimba na bino bamvuluzi pe bakoko nde epesi biso elike ya kondimela kombo oyo ezali na nguya likolo na nyonso nyamolo ibanza. Pamba te botongaki bondeko ya solo elongo na Nzakomba. Bondeko yango ekangama na singa ya motolo na biso, yango nde ezali lizita ya kozongisela biso mobimba ya mayema leka kala pe mayema zali koya liboso. Soki ya solo bonyokwamaki mpo na biso, tika ete elonga na bino emonana na kati na biso pona tobengana milimo nyonso na soloka tolongola bokono pe bwale. Elike na biso ya tango nyonso ezali bino bakoko bwa biso, pamba te botongaki nzela ya bitumba pona tokangolama na nyonso na ntina ete tobimisa bolamu na biso na mpwasa pe tosepela na bolamu ya pasi nyonso bomonaki. Pasi nyonso bomonaki efuela biso bizibeli ya milimo nyonso ya nguya ya bikolo nyonso pe ya mabota nyonso pona tokutana na bango na ntina ete moko na biso akutana na likabo mwaye na maboko pona tosepela na Nzakomba pe bino bakoko bwa biso. Matondo mingi na nyamolo ibanza, pamba te okelaki biso loposo moindo na langi ya elili na yo, elingi koloba ete ozali na kati na biso, biso pe tozali na kati na yo. Tina yango opesaki biso mukumba ya kokengela mokili mobimba. Liloba na yo ezali nguya pona kobatela biso butu pe moi, pona kolakisa biso tina ya bomoto oyo opesaki biso uta boye na biso likolo na se. Totondi o botondi bolali pe bolamuki na biso, fongola miso moko na moko akuta na bolamu ya bomoto na epe tososola. Tina kani bakoko na biso banyokwamaki, tina kani balakaki ete biso tokobotama na kombo mwa bango.
lotomo wana ekiti likolo onse elakisami mpwasa ata kotembe moluti kasi yo me olobaki ete okomema biso kino na suka mpona toyeba bosolo tolongola nyonso ekopesaka biso pasi totia esika oyo ekolukela biso bolamu ya kino suka te mpona tosepela no elongo tolengela boye bolamu ya baye oyo bakoyaka nsima na biso etikala se bongo mpona mokili mobimba liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko mopepe ya peve kobetambo ya bipai nyonso mpona kobebisa misala na soloka mpona kotikala biso kimia kati na mokili kati na kimia elata makanisi na biso elata bongo na biso mpona tokokisa mokano ya tinda oyo nzako mbalikoki totambola na ye elongo mpe elongo na bakoko na biso etikala se bongo bongola meso mwene liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotala seko totondo etikala se bongo bongola meso mwene mpona mokili mobimba mpona mokola lelo tosuki nanu awa tolobi programme oyo tozozela liboso tozokende kofete feti ya Congo. Dans fête à Congo, tobaki ezaka chaque le 17 décembre. Le 17 décembre 2017, tout ça qui fête à Congo. Ba vidéo ezawana le 17 décembre au pays à 2018, to ça la fête à Congo puisque tolobaki ke ba o ba kolobela Congo et sengeli bazana ba élément complet ya bokasi ya Congo pona balongola Congo wana na passe. Soki na bo élément complet ya bokasi ya Congo te tozo tatone kaka ya kubunda ke tozo lelaka Congo bazo botola yango mais ba pratique to ko sala pota to bimisa bokasi ya Congo wana écraser binemi oyo bazo ko dominer biso to pe bazo zwa bomengo na biso na force lokwa rebelle to yebi yango te biso to ko s'appliquer mukola le 17 décembre to ko beta losambo ya mbotama mboka na biso Congo pona to protéger ekolo wana spirituellement akuta na oyo ya physique po makambo ezo ya physique ngalo ndenge to ko vivre yango mais na spiritualité ezali jusqu'au lokwa tozo ko mibomba et pas nzamba bakoko na biso tozo ko mibomba pa bakoko na biso po bango bazali boso na biso babundela biso ba biso balobaki o Yesu muta bundela bango mais lelo Yesu amona na te aldembi charge ba congolais le kilo azokoka yango te mais congolais le mokazo o Yesu ka muta bundela nga bundelo na nini pasi na pasi apesho ni natali papa mba pesho te ayo tikali esclave ole la kaka Yesu bundela nga ole la kaka toko bunda na nzoto te toko bunda na molimo al molimo yozo bundela molimo bazabolo molimo ba européen yo ba chonde kidiba oyemba ke o kanisa ke molimo yo bundela nzambe nzoka ba cotisation molimo ya européen ba bi okubunda na nzoto te donc européen so ya cotisation ba zwi ba nzete na zwi biloko na ko bunda na ete yo bunda na molimo nzambe batela Congo nzambe boy donc molimo wana biso to boyamo biso lobi to kubunda na nzoto pe na molimo donc to kubunda na molimo te po molimo so eza nzoto te e komona na te ou bien e komoni sa makambo o eza physique te donc molimo asama za na nzoto nzoto asama za na molimo nzoto so azangi molimo nzoto wana ekolala pongi ekotambola lisusu te yango to bibiso bitumba to ye nango tozobunda na nzoto na molimo nzoto ezali pona kocha bomoto na biso na équilibre normal molimo ezali pona kobimisa mabombani oyo nzamba tie na kati na nga na yo emona na mpwasa esa misala ya développement esa misala ya kobikisa nga na yo esa misala ya kosepelisa nga na yo donc mpona mokolo lelo tolobeli mingi makambo etali transformation politique na kati ya transformation politique boko comprendre que tolobeli mingi ba occupation tolobi que transformation politique donc la politique to sala lelo ezali ba occupation so transformation ezoya à travers bilaka ya mfumu kimbangu to ya mvulusi kimbangu alobaki ke na ko transformer makanisi na bino pona bobongola nyonso donc lobiko ya Congo to ya loposo moindo ezoya à partir ya transformation otolobi mais egoya à partir ya ba vote ya ba élection te mais tobi ezoya à partir ya transformation politique a ko déclarer makambo nyonso to akoya oyeba ke administration eza coloniale enseignement colonial conjugaison coloniale na to sai ba verbe conjugaison tableau conjugaison na biso moko te mais biso sko to yeli bino tableau ya conjugaison poto la kisaka ba koko pe ba conjuguer na ba temps nyonso de façon ba ministère d'enseignement ou ezotangisa na ba enseignement ya Afrique mobimba to doter bango table ya conjugaison ya ba langue na biso poto ba ndako exploiter ande maele na biso ekoleka mundele par rapport ya prophétie on voulu ki mbanga lobelaki le 3 octobre 1921 mutu mwindo akoma mundele akoma mutu mwindo
Donc tu as toujours une transformation, sur transformation, il y a arithmétique, signe arithmétique. Dans la classe, addition, c'est la gaïda européenne. Il y a une addition. Dans la classe, multiplication, c'est la européenne, c'est yote. Nous avons dit que c'est la signe, pour ça signifie. Bakoko basaki ba pyramide, batia ba signe za kuna ba signe wana signe na signe, ils ont makambo o ezoloba. Et so to landeli ba signe, to kozwa makambo etali ba puissance ya pénétration. Puisque dans l'esprit mususu to bundisa bango to ndotchaka ba signe. So to cheka signe bakoko na biso place wana espoir na kimia za disparaître oya so wana te. Po ba signe pesa ba puissance, on bomoni ba te belé ba osala ba étoile. Batubele ba osela ba sanza, batubele ba osela ba moi, batubele ba osela biloko ndenge na ne ba nature, omona muta dessiner scorpion. Mais yo mona ka che dessin scorpion, zo kanda zo travailler na puissance de scorpion no ya beti dessin. C'est que ça ba secret déjà zalaki epesamaki, ezalaki déjà na accès pour na mutu à exploiter ba cacher intérieur o ebomba na kata ba nature, nengo liaka pondo lo oni ozwa. C'est ne pas lire la viande, vous avez le loco yokozwa. Ne pas lire sauce, donc et loco ne loco, tout ça, ma coquille belé, autre yokozwa, na 4. Donc, pour nous coller l'élo, mbote, na mon kili mobimba, to clôturer première classe na biso, na to démarrer, ma kamususu, mais tout le bail d'ailleurs, le quoi, tout ça là qui fait, y a voulu ce qui m'bang les 6, 11 mois 1921, mon colo a se quoi qui, et l'ingol bagé, ndelomo ke katana kiwana, ma kam otokoti, banda le 7 novembre, tinde tozo kende, tokoti mon pepe mususu. Mpepe ande zo mema biso na makambo ya espoir autre bi à 2019. Mpepe à 2019 et ko mema biso na mpepe à 2020. Mpepe à 2020 au kena biso na 2021. A tolobe la fin du monde ité metolobi ke transformation moko ezoya ya vie na ngana yo pour na to saisir opportunité à bolama bo moto na biso to zo ba européen té. Mais tout se séparer na banto la sabanche ko kelo. Kwa bino boloba qui verbe être autant présent je suis. Biso pe ba ko baloba ki nazali. Donc, le verbe être autant présent. J'ai. Le nazana. Ça veut dire photo yeba. Mutuna makambo nae. So, le verbe aller autant présent. Biso peut conjuguer verbe okende tope kotambola. Aller. Et ça va verbe. Donc, on peut voir que nako kende. Car c'est ça déjà verbe aller. Nako kende. C'est que conjugaison, on a imparfait, azali plus qu'imparfait. Parce que composé pour tout le monde, on a un virus, à quand ça a verbe. Mais aux ans, le langage, le langage, on a un savant noir déjà, vendre là qui a un conjugué. La précision, so les loyaux mutumu dozo ko s'ignorer, linga les pauvres, linga les pauvres pour yondo za zoba, au pratique linga la terre, yango izotika la pauvre. Oh français a riche, parce français a riche pour ba otangi so ngo, bazo développer ngo hernios tout. Mais yo bando tika yango ka bongo evanda, ba mindele ba ya na 1934 commandant Roger a accueilli koza tripotage à lingala na Irebu Mungala pour na former centre militaire à 320 soldats. Ndesika ba tripoter lingala c'est lingala biso to ba ya génération lelo eza lingala mo tripoter eza vrai lingala te to ba lingala na berere vrai lingala eza lingala wana kala oh lelo yo zo benga nzoko eza fo lingala eza erreur bako ba benga ki nzuku ah c'est que to yekola makamnyo to minoko na biso faut to bandela surtout bando yekola. Pour te faire développer, on sait que vous avez biloko na yo, ça yo, ba technique ya esaleli. Qui bango to ça la monter. On s'est développé et au télé mapé ka bongo ya ngomoli makam na biso ba tout monde nyos tout la plupart et tikalika artisanal. Puisque industriel ba zwa ki ba kende na ngona ba savant. Aba o ba tikala na faillite munene mo ba développer capacité à kabosh na bango ils ont système makam te comme freiner ba ndeli ba zwi ba toana ba comme de ko travailler pour na bango ba zula bango ba caoutchouc ba zula bango biloko ndenge na ndenge puisque to le bail déjà que marché à caoutchouc et marché à auto zo benga logo la cuivre et tambola ka yango moko te et tambola ka elongo na caoutchouc puisque tant ba sala ki ba câble ba zwa ki auto zo benga logo la cuivre wana nde ba sala on ba fil conducteur
mais ebandeli koproduire chaleur wana sikoyo basali nini baisole yango après oyo tozobenga lokola baisole yango balatisi yango oyo tobenga lokola caoutchouc nde mpona nini mpo isola na kati azokoabsorbe chaleur wana mwaye ezikisa oyo tozobenga lokola kopala eza te to ezikisa caoutchouc eza te. Donc mpona mokolo ya lelo tosuki bongo nzakomba aza na biso nyonso elongo apambwa libota moko na moko oyo azali kondima na baye oyo mpe bazangi kondima pamba te foti eza ya biso te kasi libungi eyaki kala kasi lokola mopepe ya nguya ya bambuta za bantu elobaki polele ete ngonga oyo nyonso ekobima na mpwasa mpona tososola bosolo totika ignorance tolanda bosembo na nzambe oyo ekobikisa biso yango nde ebikisa ye bakoko na biso yango mpe pesa bango bokasi ya kotika continuité moko ekolanda na nsima na bango ezali ngai na yo donc tozala fier tokangama na bakoko toningana pamba te na mopepe to mpe na bamipepe oyo ezoya liboso pamba te bamisu bakotambola lokola makasi ya nzete mopepe so ye wa elongo ememi boye achange mosusu akokende boye achange mais biso telemi base fixe de la frontière tozaka na équilibre ya koatteindre objectif ya sommet ya suka oyo ezoyake tokosambisa bamindele vouloir ou pas moto mwindu tout akorejoindre biso na kati ya communauté internationale bantu mpona tobanda kosambisa bango par rapport ya mabe oyo basala biso mpe topekisa bango makambo etali bateknologie ya mbangombango oyo bazosala ezokonuire mokili totya bango na discipline bakuta na molongo balanda sikoyo étude faite par moto mwindu nde mokili ekotambola na kimia kati na mokili kati na kimia liloba ya nzambe bomwa seko oyo bakoko na biso ekotikala seko.